sopango lulikolo nanga mwana na yo na belemi monanga bisika nazali awe nanga. Oui, Nicole. Oui. Enfin, qui a pour pour bien Nicole. Est-ce que ndengeza ona tu ngai na koki ko lobana koketa fanda. Ya Nicole, kopesa nga te kopesa nga faute za no ya yo moko éduquer koketi bien te. Limbisa nga na loba bongo o éduquer koketi bien te koketa ça une fille gâtée pourrie. Ayo kakate yo ye ya Nicole, tout se comprendre. Tout se comprendre. Koketa za pourri gâtée ayo kakanae mutute. Yo yebinga kuti naza mutaba rigueur mais na sali nyonso ona koko sala ti asuite nzela akikuna pa ya Jacques siko na sa neti nini po nazo loba na ngai nyonso o mutako ko loba keno aya kozonga awa mazo yoka te siko qu'est-ce que moi je dois faire asa majeur et vacciné donc ndenga za wana elle peut prendre ses décisions yemo ko atana miso à l'état na ebite na sandeni koketa za teti ya Nicole koketa za teti so mwana na yo o gate ye mingi o mona ke lokola nzambe aza tellement teti na ebite siko neti ndenge za bona ke kanga koketi na fimbo na banda obeta koketi pon na lobby na bengi na lobby no so mama lobaka ke mwana zonga alingi te na kobenga ye kaka na kobenga eka parce que na yebisa ke déjà ki na kobenga mobile ne copain na ye na yebisa ye ou soit aye pa nanga ou soit azongi Lubumbashi parce que je vois plus on na ko sala soki na sala ni na ebite na batali kolo na ko na c'est pour koketa comprendre maman lo ba ye Nicole on peut ça ba faute inutile et bon ye ce mec a loba nini est-ce que ya Nicole pardon beaucoup ko ambetenga ba biloko ba makambo nga na ko ko te na ona benga ye koke kata kasi na benga koke tango lisusu yango na lobi kata te ya Nicole pardon koke tango koma nzambe yo moko éduquer mwana o mabe o pese ba importance ebele mwana bébé siko ngo bana ozwa ko ba retomber o tia pa batu nyonso. Ebakata! Todaye! Ebakata! Ebakata! Todaye! Agitation tenasi na ebisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza mistrike. Babenga bango moko. Babina lemba. Pépé Cargo! La confie! Zala kimia papa biloko neuf de tout cacher. Et ça va. Batela kimia. Lokwa babenga tu Alain. Namoni. Papa Zala kimia. Quelle est la réception papa pesanga carte na yo na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa biloko na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Non, mais il déjà carton. Malembe zonga na ngwa. Pasela kaka wa biloko za yango wana na omona. Pépé Cargo. Plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bagata, forme. Eye. Luka mo eto tia mutuka. Jamais. Ok, kana kwe. To panza, opianga yanga, yopo kende très mystique. Obena nga forme yete, panza na zo par nanga. Moni biloko ba sezate. Na bata pe ya mibali. Oza ko sam.
Alain. Kindo. Vous êtes vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Mais je m'explique, Sila. Je m'explique. Tu t'en fais problème toujours, pourquoi? Comment yo mona mobile Facebook bana basi pas comme na bana basi moi mobile fa comme na moi mobile comment yo na Facebook na yo 400 moninga muchopia tana tanga mete muchopia taila nga bakamubili comment yo Facebook na yo ka bakomba basi muchopia tangelinga nyoso Sila bakombu kaka ya basi na Facebook aucun nebwe ndanda kiat atie photo atie bui na monde ba photo ba fiona nyoso mais yemo kumta kanginga na ndanda kiat la plus belle de la Belgique. Yo yebani na indenge ni papa. Otala boye lula mingedi atie boye la plus belle. Ba onyo sukaka wa bisoki la plus belle. Oh la plus belle la Belgique. Oh ya nini? Comment yo za la kisasa kaka basi kaka kitoko no wala oyebana ba pona nini? Est-ce que na face na yo ba mibali bazate? Ngaza ma bloga feste. Yo mana naza la feste. Bon, asoma na sala feste wana, naza la feste wana. Entreprise là presque partout dans le monde. Entreprise ka ya basi. On travaille aussi avec avec les les femmes. femmes. Entreprise ka bana basi. Est-ce que entreprise en batu mususu bazali te kaka bana basi. est-ce que tu as vu dans le Facebook commis Jacques je t'aime? Ba onyoso batie mitema. Ba komaki FIFA mboma na kangi ba kombo wana. FIFA mboma. Oui. Azaki toko boy na Belgique atie motema boy. Ndeti na yo. OK boy toti lo atie motema. Ni ficho vita. Ba onyoso parce que toko ya Belgique. Atie mitema. Azoganga te, c'est sa façon. Sila. Sila. Omoni, oh, tala. Tu n'as pas de tenue. Une femme au colo, je suis sa nièce. Je suis sa nièce. Si tu vois, tu étais bien dans monanga bisika nazali talanga na miso ya mawa yeso yo sopangolu likolo nanga mama siko na minute oiza abana no kosa recherche aiba soki elo nini salaka tantisi la sobi aoloba lobako mama o tanga ndi sobi atala soki tonton a le réagir à tes poignets quoi découvrir en ce comment ça soki tantisi la oloba na tonton Jacques kamye pa télémé na loba télémé ce ka mona ngasa kama be ya télémé kasi yango wana nisiko akomi dana na poana ya pasi kokete ta mwa mabe na fanda na ngana bana bandeko ba joba likata ba ya bavanda na ndako na loba lokola kokete lobisa ngai te bibishi tu se ko siara lelo akenda na libala vandi e pa lido makanda kuna na Belgique alobisa ngate lokola kokete ndenga zo lobisa ngai koma yo mwana mukie olingo za place ya mikolo biso mo bandeko a Jacques to vanda wa nanu te to luki to luka soki ndenge ni soki ndeni te mais ye kaka uti na Lubumbashi aye tanga bino boko kana bino te yango ya to defendre entre ma osala mo bien mama obete na masomo mbeli kapuna osali pinza bi au télémé na kiso monka ka la finga tonton Jacques pa télémé ya lobi éviter
Maman nene tata nene bakomi ko merde nga nyonso na téléphone koketa zonga koketa nazo lobonje nazo lobate ina sina lembi nzambe na nga na lembi nazo koka ba makele bakata zo tela nga wana nga nazo koka na nga ngote po yo olobisa nga te po koketa yo olobisa nga mingi na olingana nga te no linga te so na ke pa Jacques kuna no beta koketi makata po na matisi na kangise koli na keko tika ina agence batinde na nini na Lubumbashi na ndenga ya Fred koli mama akomi nile na suka mission kanga mission nini okoketa yo sala obiso mo bande kwa Jacques tozango ya ketenti sila kokasu tonton Jacques te pona nani nela sali yango oyebi nini moi mokeso azo balibosa mokolo aza ndoki yo na koketi bwa bandoki boza bandoki non benga apôtre Chibé asalela bino prière to non benga ta pasteur Kokobar na Paris a mekano comme mekano ko laksanga mulo lengi bana nini boza bano bazo répondre na mikolo zo kapeta sonde mama zela non monsieur comme na suka bandoki sorcellerie conscient obino boza na bo miyebi so bo va kama bo va na siège na ki ndoki bo luki muto olia bo monite ne bo bite to ki mila pa Jacques kokata okokanga te so aza poso olia ke dai bakata kuna na ale ba fanda bumashi ba olukai biyebi saye kedo benga yedo bani mama lobi so aye kuna cette fois-ci au toko lo kwa di debité yango bazo viola bino mo lo bango mingi putu lo bani po bino phénomène violite tala mwana mutu kola e bande kino suka nyoso libanda na sosoli héritage malonga na kokotikela bana nga eza kaka mapango te mituka te me koyeba yesu eza héritage ya solo mpona kokotikela bana ezalaki mpona nga ngolu monene ya koyeba yo na bomoinanga papa utanga nakutana na yo na minyololo nyonso fami nakangamaki na mozindo nyonso ya bututu nazalaki aya ya koyeba yo ezalaka esengo boye ya koyeba yo ezalaka esengo boye mais ozobenga oyebi bien ke naza leloko te nazosenga mbongo na Londres de Chris Diambo na Anderson Ayol na yaya na bango papi sebele papi sebele bazosangisa mbongo bazotindela ngai ngai mame bango nyonso baza be na Londres na Londres bazosangisa mbongo bazotindela ngai mama wana oyo atindeka yo mbongo ma Betty Fabela ye mpa aza na Londres ma Betty Fabela na Londres mère anitima mbote pe na Londres eza na bato ebele papa mbongo wana batindeli bino wana botindinga ata na Afrique du Sud naki osata vi nanga kuna te papa ok na Afrique du Sud kasi enisi aza kuna te mwasi ya ben olondo nake nanga okomi mpo ben olondo na Afrique du Sud mwasi na ye enisi ayambi yo olongo wana oki na Polokwane Jean René Golo na malando na Polokwane bakuyamba yo kasi mbongo wana batindeli moi j'ai des relations moi nazobosa na koto ye mobali no ndenge papa abenga lisusu te alingi ata koyoka kombo nanga te natindeli ye bato babondela lobi kutu soki natindi lisusu bato ayande kofinga nga afingi na bino afingi na famille mobimba na ndenge mwasi kitoko otindi bato babondela mobali papa mobali na ngai ye po miyebaka te na mobali yango aza ndingi nini oyo otinda babondela atolela wana te mobali yo babondela mobali na kaka bokilo na bino alomba wana na ngai mpe nalingaka ye laisse tomber na ngai nasepelaka na moto yango libala soki esimbi te on laisse quand on bouge quand on bouge pas on bouge omoni bacouple ya bien eza lokwa couple rikina mama nina boyoka na papa divite eluka makambo ona yo mobali okomona ye mapeka na moto na ye divite eluka makambo na France wana ozomake tokutalaka mingi na chateau rouge divite eluka makambo mobali akende te yo ndeki mobali yango Coquette yokaka na pasi pourquoi ta moko koloba ezaka bien te imagine toi na Karine Manessa abengi ngai ya Nicole bakata abengi Karine Manessa yebisa fatwa za mwana nga mama oyaki pa nanga natinda ki opa ya Jacques te
ya Jacques aza adulte vacciné. Il sait comment prendre ses décisions. Yé moko na mwasite. Coquette, oza kutu ngate. Oza ni nani. Oyo mususu nani. Maman la binote. Po yo ke nuka solution ya entre ya Jacques na mwasi na ye. Na lembi ba doléance nyonso ngana papa na bino na maman na bino comment on dirait ngande mutu naza ki inde na simbe na loboko makeke ko fana pa Jacques. Pusa na boton na ba pusa na photo. Maman, na lingi na nga ba problème te na ya Nicole, na boy na nga makambo na teme ki ale. Izwa biloko na yo po oyebi ke soki nga na ye kozwa yo kune koza mabe. Tati fait tout. Tonton Jacques aza en danger. Tonton Jacques aza en danger, yo Chaka Kongo na ye. Yebisanga. Chaka Kongo. Kasi po Chaka Kongo ne mtatelemela ba artiste en danger. Yo siko lokwa tonton Jacques aza en danger, yo Chaka Kongo na ye. Tati fait tout. Kambanga. Obi mukolwana na kei penza ko na ke na réunion Gombe na Gombe. Tozena président Daniel Massaro. Hervé Mananga na moto na Temberitier Watanabe to vani na bango boye na réunion ya Gombe na Gombe bazo beta masolo ya tonton Jacques na kuna luka neti na protéger Ivi Kota binga mo na yena ndako Hervé Jacques na mona na miso abatu tanti Ivi Kote Massaro moto na Temberitier nini Hervé Mananga Hervé Mananga karambanga yebisa bango lokola bango mutu bamoni sujet na bango eza ya Jacques bazo makolo na bango depa bazui trakanga mbanga po héritier aza na voiture bango nyonso bana ba voiture batie ba essence na ba station na nzela bafungoli nzela na mituka na bango inde tina ndako ya Jacques bazui sila bakange basinga babimisi sila libanda ba yo kombo no kozonga wa zano na benga mama bino po na lembi balo koketi nga mission na esi na benga yo atandenge ndoki oyo ndoki ni tonton Jokwela bana ko koketi ozonga wapi tonton Jokwela kenda bio naibite akufa poanya sana na ibandi makamni sute na lobi boy yo kanga batu wana nyonso bakanga soki nini me yo komono koketi na lingi problème te sinon tu n'as pas mobile na yo pour le mobile là nazo mona neti yene mtazo entêter yo pour comment c'est possible on doit pas passer un mobile là comme ça na benga mobile na yo parce que nazo yeba te so na lobelo na sima mkongo to na sima liboso libumu pour zo yo kate mama papa na ko mi ko baba n'importe quoi nga peta ngo milimo na nge mataka na ko ko loba makamu c'est comme ça sous ba problème na link na lobi na yo zonga awa tika Jacques na stila so ba bomana so ba bikana so ba sani etali kaka bango yo oyaki awa soko boy ko vanda awa nazozo da maboko tina aéroport na kotu na kata avion zo mili Lubumbashi osoka mama na oloba na yo continue réfléchir ka avant réflexion na wesila esila na mbeto ndako omoni réflexion no bandi wana ekolale la mbeto ndako koketi koketi bon nous ko gangisa ngabo ekomaka ka otantsina ganga mafa ganga siko biloko aboye baloba te oyo mto pomingai oyo mto pandingai oyo mto salinga bo biloko aboye efela itana so bada so beka efela tu dis que sinon bien réfléchir ka si fait na zongati on a réfléchi na ta non so na comme na niveau ni non mais quand on ta so na comme na niveau tika ba yo ngana ze bakata te ngana boxaka interdit naza nange bakata te na boxe openda bien d'accord efela yang benis nga pandisi nga mino kwa classement ya Simba autopolela. Non, c'est quoi on a eu qui est bien. Oui, parce que ma voisine a un groupe électrogène, juste dans la fenêtre chambre, ça fait du bruit. Oui. Oh non, ne dis pas ça. Non, d'accord, quand maman est à la rabatouté. Pourquoi vous avez toujours petit de problème? Nous t'avons quand même maté. Et ça dépend de notre emploi du temps. Si l'emploi du temps est allé, je peux aller voir les gens. Oui. Oh, vous voyez nous à ça, on a dit ça.
Ah bon? Ok, d'accord. Je verrai comment on a ça dans mon programme pour mon hein. Oh, dans le bin à Kokende, et pas capté dans le bin à Kokende, qu'est-ce qu'il y a? Hein? Crois-moi, na Kokende. À ça le jour, na mon ok, d'accord. Vous allez bien? Tout le monde? D'accord, je sais que tout ça bien. Pesa yo bote papa. Lolita pesi yo mbote. Na ba komela ngati mukolo na WhatsApp. Alobi ozo komela ete. Abi écris lui na WhatsApp. Ok, merci. Merci beaucoup. Papa pele za kini. Oui, abenga na pe, alobi mbai na e asa na Kinshasa. Papa to di mboni. Toi allez où? Tu es tombé. Non. Je ne vais pas de problème avec ta maman. Oui, bien, alingaka te yo bima. Oh là, je dis, tu ne parles pas. Oui, maman, là, tu as maquillé. Oui, je refuse. Oui, je ne disconviens pas. Parce que la tante Nayo, on veut que maman Nayo a un déplacement inutile. Si on me cherche, je continue. Nazo Koma. J'écris dans la chambre. Toi, avec tes histoires. Qu'est-ce qu'il y a? Est-ce que tu dois comprendre ça? Attends la période, mais ta mère va faire ça quand même. Véro, naza ya na yo Véro. Mama botaka basi mibale. So yo tiki ngai. Mama do mwana naza pena pion batindiko. Poka suna meka ko beta mwana na sale loko. Gabriel et Bakata babima ba osangela. Ba na kan ba on kamke. Yo to sunga bolula ndelo nya mwana shako. Jaja. Maman na sala mwana ni lobo maîtrise jour wana kutu sur la téléphone mama babi kazi ya mati ah oui mama babi le bisi la zala mutema munene comment ça za mutema munene ozola na mwana mukebo ngabi mama babi ngani ngaba buzoba te Antonella kutu bana na yo ba respectaka ngai ye mwana na uti dubumashi mwana poto kuta Paris Antonella zo respecter ngana Lydia bongo ya uti katanga auti kana mboka na biso kongo koza na respecter pour biso za ba bantu mwana nasunga na temi kwa telemi ngabi sakana pourquoi muchopi aya ka dauphin na ngai aya ka kei alala atefuna zo sko dauphin alala meki na tongwa uzana yo te leki na ngai mama akelo sana nini kuna yo na lobby libala bakendaka yo moko oklero kendaki libala wana il faut yake akelo sana sabayo na yo kendisela nga kusotaka abetela nga mwana wana abetela nani kwa yeso ba kiko zokise kuna malamu boniko okenda ka libala te vanda kana libala na yo okende te mama mwana nana mwana malamu na ndemo osekana te ali mwana makambo sala oncle na mwana na sekana na Véro mwana malamu sala kina ka bonjour tante Véro yo bosa na vite yo kuma leke bakata mukoni na babuya ngane yana yo ça franc ya makama malamu to ya makama mama bango basali front wala makama kati bango basali front contre ngai siko biso peto sangana po mama kata ko mukolo to ko mama na kata makama na te yo moni tina ngula ba okende pa na yo na bo soto wana yo sala kana ndako na yo na ko kende kuna te ko kende te mwana yo fanda yake asisa ina ba semeki na yo lolita ya dauphin na oli na muchopi mama lolita kutuko ala lokwa mwana ba defisanga lolita zwanga tamkete kasi muchopi azwanga te ngana sepela Gabriel moni bakata e bakata lo ba mingi te mais moi fa ba sanga te chalwa bisanga coquette dans lolita na tindike pour mona na ye mona ndimaka so mona na de côté nanga oh mais nga ba senti ba Gabriel be bakata te oh des fois ma mère na bango tout mais o yanga zengo na lolita tsaka mama ngabi complexé ani chapa kite mama tanga zara tout le monde mama ka ba prière ka ba prier nana likinzana zotoke mutude viola mlanga ngulu ko apo sumwindo wa tukizambela ko noka ba $100 ya mama la kela ka esalo jaka senga ngulu ko sina sta yebi ngulu usele ka ngulu ni ko sala mabe kana olambo sala ate wala wani ngenge bo bergine wana usele mama sena ngambinjuka kaka ko sala nene nini ye kola yo ye baki kola bate kona mama la pede ndete ato pesi 50 200 ko swate 300 lakini 300 pesa sina ngambinjuka mama kufisa na maibu mama na makamba mona babona
sepeli koumela nasena. Oui alors. Na Bible. Tika na kobete nga ba masolo. Nani? Oh. Jonathan Ngana, l'homme à Jésus. Ayaki na kini. Oyambi na part na ngazi. Ok, ça va. Tolonga na côté wana na nina tuna yo Comme melanga na masolo milai to ndiko yebi bikam na zoni ngana tuna yo. Est-ce que yo vraiment ça mayele na mtuna yo? Yo yebi ngo bien la lingaka te na mwana na ye. Oyebi ngo bien. Ngai nde naza wana to totindaki mwana. Totindaki coquette akomela na ma ne pas na yo totindaki pas Jacques te. Est-ce que totindaki pas ya Jacques? Tenga totindaki kuna te. Mais na bien. Siko yo comment possible tikino mwana alomwene pas na yo akomne pas Jacques. Est-ce que ça normal? Et ça normal te? Vraiment na sepelité na sepe obi eloko lukelinga na le. En tout cas mama sale fort omoni lelo somela mwana na billet à lobby azonga so za na mbongo te ngala zoti na mbongo osomele billet azonga. OK. Libela na présence na yo banana yo kufa soko tikinga mabemi ekokomelanga Yesu banana yo kolela otika mate soko tikinga na baby aya. Libana yo malili soko tikingane na samwe. Mais si là tu dois comprendre une chose maman. Tu dois comprendre ni Jacques. Ngai na minya olobanote. Na moni discussion tozo sala ezo même nazo mon aboutissement na ngote. Oza noko na ite. Oza na droit te olobane ke gizonga pa maman na yo. Ayaki vacances koki. Moi, on a très mal poli. Il pose ça le maman. Moi, mon problème. D'abord, tu as été dans l'éducation, tu as une éducation à maman, tu as une éducation à ma mère. Ni ba makama famille n'est pas là. On laisse ça pamba. On laisse le on ne pas. Bah il y a pas un noko na yi. S'il y a des petites disputes, vous allez vous comprendre. Et yo kana tant nous zanga autorité, tant nous zanga charisme. Ozo kata ça si il y a des petites disputes. On n'a pas ce que tu as ça échange de paroles. Hein? Tu as osanganga na yoyo ki tu as mélanger ngana yi. Non, c'est non mo bo regretter. Na so mélanger binoté. Mais na depuis que c'est ma maison. Vous savez que ça ndako na ngate. Non. C'est ndako ngana luwa. Yeb sanga yi naza yo bayer na ngai, yo dozo na monopole ya ba décision makamnyo sa ndako. Non. Jacques, on zonga réalité. Ou moi dans cette maison, ou moi là. Il y a pas longtemps na autre vana bandeko na yo. Na lobby na yo, ou moi dans cette maison. C'est pas ce que j'ai dit. Dans le but, tu dois comprendre. Et t'as une gâte, maman, on c'est déjà dans le lobby. On se loue qu'il a un problème pour rien, c'est là. Ça, c'est on va respecter, c'est clair, c'est tout. Qu'est-ce qui est difficile? Mais décision de vous avez c'est pour rien. Moi je vais savoir. Essaye de m'expliquer. Tu le dis comme ça, pourquoi? Pourquoi tu le dis comme ça? Ok, parce que moi je peux te vouloir du mal. Je ne peux pas te vouloir du mal. N'ayez pas eu de compréhension. L'autre fois quand je parlais avec Madeleine, il y a directement. Je ne sais pas qui fait ça et commission Boénini. C'est si simple que ça. Rentre à Lubumbashi, on t'attend là-bas. Maman Fatou, elle m'a appelé l'autre fois pour aller Bissanga. Donc apparemment, il y a des
Et pas la bango bazo quand on dit royo gelanga. Or yo moko t'es devenu tellement trop impoli, nanga moko kuto respecter ngati. Je peux jamais te vouloir du mal. Tes parents ne peuvent pas te vouloir du mal. Mais yo moko na mutuna yo tu te dis non je suis capable. Bah Jonathan na babenga yo au limite. Pardon? Mes parents oui mais pas toi. Attends. Oui, j'ai parlé avec Jonathan Ngana. Dans le village Jonathan Ngana clairement. Ngana. J'ai des trucs à faire. Lui, il a compris que j'ai des trucs à faire ici. Toi, au monde de Nazaboué. Qu'est-ce que tu vas faire? C'est plutôt toi nous avons histoire dans Anne qui te ça. Tu me parles de quelle histoire? Tu me parles de quelle histoire? Mais pourquoi tu as l'impression qu'on va le Bumbashi? Mais on t'entend là-bas. Qui m'attend? Ici, tu fais quoi? Libala au Lingarana au Bétou. Libala déjà au Lingarana au Té. Tu ne vas pas me dire que tu as la awa pour Nanga. Tes parents, ta famille pense que aujourd'hui tu as la awa pour Nanga. Ah, c'est parce que tu as trouvé une fille. C'est parce que tu as trouvé une fille. Oh, Libala, c'est ça. Oh là là. Non, chérie, quand tu vas me dire que tu es prêt à te marier. J'aimerais bien tout sur la Macambo avec au moins je ne rentre pas pour l'instant, je suis à Kinshasa. Bon, tu fais quoi? Tu es moi. Bon, écoute, yo pesanga attends et loro yo sa na kin comme ça le roi bon de la suite est pas. Je vous ai dit non protéger nos konanga. Il est en danger. Bon, mon a genre il y a moi signé à donc vous voulez que ton là tu la mki da tongo et que tonton Jacques a fait kufi. Non. OK. Noko na yo yango abandi mwasi yango za mikolo yo teza mariage ya kala. O ezaki ba protéger était banda kala na kufa ta kufa ka ton yoza. Écoute ma chérie. Ne me touche pas. Tu as assez dit. Ah, calme-toi. Calme-toi. Pourquoi on ignore l'eau simple et on est compliqué? Monsieur, je ne rentre pas, tu sais. Tu ne rentres pas maintenant, tu ne rentres pas. Je ne rentre pas. Je suis encore là. Pour la protection de ton nom. Oui, de mon nom. Tu leur dis au lobby national conquête, j'ai compris qu'elle doit protéger tonton Jacques. Non, c'est pas j'ai compris. C'est que tu m'as dit. J'ai compris dans les moi je ne suis pas avec. Babengaki bengaki ngai ete Amina Bofaya mwasi ya mpembe ye na nzuzi Konde maître double na Lyon bango nyonso bazalaka na Lyon na Joffre Boleko patron simple papa Likilemba nde sika babengaki ngai mpe Karine Voloko mpe bango nyonso bazalaka na Lyon nde babengaki ngai bango na Dos Santos Félicie Yoko nde na ngai te likambo bombaka na motema te mama na kota la boye balobi eloko soki evandi yo mingi na motema esengeli te obimisa mpo motema ezalaka sanduku te naloba verité mpo naza mpe moto nasi na raisonne mingi kotala ndenge ngai napesaka bambongo na ngai epai na bino mpe na ndenge tosolaki ngai na tata mpo todebataki ozalaki te ndenge napesaka bambongo na ngai epai na bino esali ete nakalkile mpe te nakomi na niveau nini mpe nakomi na mbongo nini kotikala boni ngai na ebisi yo to zongisa maloba ngai na tata bina ngai wisa ngai bite 700 tata bina ngai net na bite boite kosola ndenge dibala mwana te po ya nini Barça mono ya Barça bongo moto na yebo bosola ki yo be bino misa to ngai na zaki te ngai na ebisi tata te po ya ko bala Barça e kosenga boni apesa ngai ba prix na ye ngai pe na kakolaki yo kakoli tata yebiti yo zalaka te mama soko na landi yo te bozaki Coca-Cola ka motuya ya kobala Barça nana ngo oyo ajo baka mobali na ye wana oyo biso te mama ngai yo josani nde yoko kate na lobi yo josani yo zalaka te yanga na jo tuna yo nani yo sani ngai na tata tosolola mpona libala Barça sika mpona yo ngai yo moto bala Barça oko kate ngai moto te liboso na ngai te sika na mbongo ngai napesaka Barça nakomaki na 500 mpo ngai nakumaka awa na mokanda na ngai nakumaka papier na ngai ozali kopesaka ye ni gomba te ndenge nayaka ba 5 ba 12 boyebaka te ngai nakumaka ngai nakumaka na ngai eyala natiki na point nakumaka na papier na ngai osonja misapote misamba misisamba jira nani mpo lokani na ngai jo kende mpe na jo butwa na jo kita na butwi mpe na kiti na jo yeba te yo ozololaki na tata na Barcelone mpe bokakoli mbongo ya libala ya lobi te opisa boye olobi te okopisa te ya yebisaki ngai na 900 mpo ya kobala Barça ngai nabi te na ndenge na ngai moko nakakolaki na motema na ngai na soki na 700
omoni kobala moto mbongo ebele okoba 900 ba 1000 euro kosomba mwana kosomba mwasi ndi lokola mona ndeko na pasola tikanga na pasola nde nabaki te 7 sika nakotala ndenge napesa mbongo na ngai pa barsa basa 40 ba 30 ba 10 ba 5 na komaka mona kai na komiti na 500 ndi na yaki na 200 na ngai awa te nabakisela tika na jo mona lokolo jo senga iweto sika yomba ngoyo zaki kopisa ka Barcelona boyokani na tata te ya libala boyokani mpe na Barcelona ete mbongo yango eza ya libala ojo opesa ka yeto mbongo oyo wapi yo zaki kopisa ka Barcelona mpe yoro bakate pesa boro ja boro esenga na pesa ki mbongo mpona jonini mapapa mbongo oyo opesa ka yeza ka ya libala ngai bandeko na ngai bayebi te mama papa yebi oh tata yebi kutu atunaka ngai na pesa tina mbongo abenga banoko bandeko na banoko ya na tie na credit na tie na mega abenga banoko te babandeko na ngai basola ka benga na butu te banoko babina ngai 700 ndina kakola ngai moko na yo saka basambla ngai moko na yebi te je ko ta yo ko na ngai kya ako wangana ofana ka tena kopesa Barcelona mbongo na misu note yebi akote yo va umwana ka ba dili la tango mosusu mona jobi mabu ya kubaka mona yo pisa mbongo na moto yo so na yema kabali ba libala nani ya lobite bango babenga ya de ingo mama mama de bo babenga babala ka pa tata babala ka pado mpola nge mama ni yanga ko tefe mpola nge mama mpola nge ngolanga bakambo chokompini mama chokompini ya pesa ya mbanga libatika na mbasa na ko pone lo to pesa mo ya lobibo ye sika na pere bayokana kite yako bala yo setisa sika yembongo ya pisa kayata mususu Barcelona ne twa yango na zaki ne kokomana te ojo pisa ka mona ba 12000 ba $10 bala na msani yona obala heta kiki yanja wole na oh papa wando o to ngana nini oh yo ko meni boka yo obala nga na sens nini yo ba mbongo no pesa nga ba $5 ko eda nga ba transport ba 12500 yango ndo toki nga na compte libala na yo papa atako to bandeli mokili nga ko bala yo okoloka te yango moni te tango zaki soko bimi na kpe kuna bana kabini otika nga ba mbongo e ba garçon ba teka ba carte mo ba pesa nga ba milité njoka ota wona na programme ki abala nga mwasi yo ke bana yo papa lienza na sepeli na yo mongo ngai mongo moto ya komone na moninga za tempo zaki ko kapela ka mona ngai na senga ka yo mona na ngai pena papa lienza na senga ka te papa lienza na senga ka yo te na bwaka mbongo na ngai na maite na lona ki mbongo na ngai polo yo kita ngai na boyi maseki posika bokomona botaka na ngai sika boko chongisi na ngai mbongo na ngai boko simba mpa na ngai etala uti na ibiti yoko chong toko simba pe mpa na yo mpo yo seka na yo ngazate kwa soki bolingi te soki bolingi te ngai na bin moto ayema ngai na te apesa na mbongo na soki bosimbi biloko na maboko te yo okosimba ngai okolia ngai La diriger ou bien le téléphone? Non, non, la bungité. C'est juste prêt parce que j'ai une tante Nanga, Azara en Allemagne, Eli Mantioni. Bazarana Nadej Ndesco cousine Nanga, à Londres. Bazarana Nadej Matondo, Asala Mambo perruque et tout. Et mon ex qui n'a kin, dès le bain Nanga, qui n'a pas de mon agence et puis. Donc c'est plus près. Moi qui est en agence, le chauffeur est parti. Comment ça? Le chauffeur a eu joyeux payé. Non, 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 je vais me débrouiller. Coquette, aussi qui tout quoi. Mais vous avez un comportement, bah film, tu vas à cahier, moi, il y a des scènes, mais mais à comment on m'a bien naïe, à boire quel baninga moussous. Moi, je travaille via ma couple, ça concept, il y a le bel beleza. Même na bavia ku couple ande bozana chéri ka bon. Yo za moi site, moi ça bomba secret en là. On a no yebiso ezala ka secret ya biso mobali. Mais na zo banga nde prison. Avant na yebiso kemile ko tuna mobali na yo. Solo là très bien na mobali na yo ayebisa yo ba vérité. Ba vérité mususu eza caché. O ye moko mobali ayebi yango. On comprend. Libala ba pesa ka mutu te abala. Mutu osala choix na ye.
So yo mo sali choix Chérika, il faut Chérika il faut la vérité. Oui, je te jure ma belle, il y a des vérités cachées au Chérika au problème. Qui n'est pas na iluba né. Ba yebisinga. Okotanga pe komo na ngam na yebiso po mobile na ngam tabetelinga. C'est-à-dire ba yebani ba secret. Mais conseil non peso ma chérie, battre la couple et ça be sola na mobile no na kimia. Yebise ba vérité nini o yo bombelanga. Na place na yeba ngo libanda yo mo yebisanga. Ah bon? Si. Oli mobile non, oui ou non? Merci Nayo. Yo mo mtopona eti. Mutapone là oye. Tant check yo je t'aime, yo mo ndima ki non. OK, c'est mon sola na. Merci hein. C'est bon hein. OK. Vous avez l'homme mon tata. Non merci, c'est bon. C'est bon maman, lona benga kina sola no yango wana. Solo la na etune soka boy no yebiswa. OK, merci. Merci très bien. Ah OK. Otika gelo a été. Lelo ya te na pese moi. C'est une pause. Aza no bon. OK. Nalobi na. Kapo na yebiseka ke boye boye bona bombele. Nalobi déjà. Basi faut yeba bomba seka couple. So moni couple si mate buka mabolo na 600 000 ntino. Bage bon ndongo na kuna na ata kuna te. Donc moi dans les ambitions, les apparemment. Moi on a vu c'est que comme on a moi na moni les apparemment. Il faut y a tout le jour. Nous moi on a donc c'est le moi ma bébé ta belle famille. So c'est ma bébé ta ma bébé. So c'est ma bébé. So moi on ça. Dimanche je vais quitter. Quand même ça voyaka sinon ya mapaya. Faut la ila ko tu ma relation pour oza la kazalaka. Pour essayer la vie, camarade Jacques va à Montréal. Presque tout coup Zaki, on a moi c'est Clarissa. Tu vois ça boy. Bazawa. Manaki. Tu vois ça Bazaki. Bazaki Clarissa Bazaki on va dire presque tout coup. Maman il est prêt. Clarissa. La lambi na servir c'est la tika. Yolamba. Oui baneti. Baba ba éviter la semaine on va chez Flore. Bon pour le bara. Ne tu tu vas bien. Dis-le la colamba, tu vas pour ça que comme va être le gars chez Flore. Yo futi ka te fou police na pingio ya. Si la charge ma chérie, ba charge. Na kuti na kulwa. Na mun mona na ba pa parce que mun on so ba to an ba check ka ba tu na on na so ina nda. Du ani na after ko lo mo on na ba na na. Mon on c'est quoi katina ni buki. Yo tema. Kusha mwazawa. Tala, moi nana ka tete se to ani mulai mo côté i mo onde to ba ni. Na ko sale lo mo ma be si la tala famille ça qui est. Yo so la li o vando la ko merci pour ça talent. Mulai o defa. Alors ba pe so ba pa ba tiki o benga ngana o yanga. Comment? Quel loco. So c'est le fun à se ba pa ya no so no blog de chez Flore. Ameka noko kwa ko lo ba to. Ameka. Sila, na combien on a qui balance na zika moto na combien maman ko sisa mon côté, ko sisa pe énergie té, tiki na charge. Moi no le quoi ba tindi awa ya ko meko. Na koti yango. Na koti yango kandi ba pasteur ba kota likambo nzambe. Na suka la sisa pe na sisa. Sila na osepe ni sawa. Ayeke ukuta biso to sayeki kimia. Ati ka biso to za na kimia. Ye ba tindi ko tinda na meko. Ba Gabriel be bakata ko ba koki to ba tindi ko suka. Ko suka. Siko bomba ko simba yo. Ndi ba oyeba ngasiko. Ba ko yeba famille na ngane ngesalaka. Boniko pour oza hésiter. Mona mukie. Bah il faut montrer le lolita. Mais oui. À quel côté moi c'est lolita makayo. De femme ou bien ba kokite do yo ye do émission. Oh mutamisa mabete. Mutamisa mabaza ka bomba tindi ye ba hôtel agité ba bikende. Là tu comptes partir quand? Si vous permettez non si vous permettez kaka lelo na ke na agence na sombi billet na sali réservation na kei parce que so tozozela ka coquette na ebité makambo ya zo luka silisa na Kinshasa ye ko Kinshasa yebita kango na kimkolo eloko coquette o ke sisa na Kinshasa mobile na zo ebate olinga no toza na kimia to bongisa makambo na ngana yo bien ngape na zo préparer voyage na ke na Afrique du Sud na kuta na parti bolowa na mwasi na ye Esther Boloa na vai na ba muke na ke Cape Town na tambola na Afrique du Sud na makambo nango na salaka Paul Fikipo kuta ndete misala ne FB papa Paul Fikipo motema nga benga ke motema ya mami na Nathalie Fikipo agence FBT misala nde donc ndenge zana soba ba na États-Unis so ndenge na okende kuna so esali ke ba
na Afrique du Sud nakutana na bango siko moyena la pongi akimianga na yo ezate ka coquette papa loko permettre nga merci tu prends l'argent quel argent ce sont des billets puis tu pars demain. Non, oui, mais là, en tout cas, son comica en juillet. Non, au comica au comi au juillet. D'abord, dans une semaine. Kinshasa, c'est 2 heures. Oui. Ok, une semaine, c'est beaucoup. Nous, quand on a commis Nathalie, il y a Jacques et Nathalie Gabriel. Non, on a commis là. 4 jours. 4 jours. Ah, chérie. Non, fais 4 jours. Une semaine. Non, pas une semaine. S'il vous plaît, bébé. 4 jours. Ma Bible dit. Mais c'est un endroit où tu connais même pas. Non, mais c'est moi qui te dirige. Mais tu vas où? Ok, c'est où? Qui te dirige? Tu me diriges, j'ai dit ça par rapport à la manière dont je... On vient juste de sauter de la voiture et puis là, je sais pas si tu vois. Je dis ça par rapport à la manière dont je... C'est là. Là où? Là, la maison que tu vois. Là où? Portail. Portail gris. Portail... Le portail rouge. La maison que tu sais juste en face de toi, tu vois pas? Viens, on y va. Tu as un problème, je comprends pas. Non, il n'y a pas de problème, mais je sais pas, est-ce que... Ils sont prévenus? Oh, tu viens. Chérie. Non, c'est bon, je suis derrière toi. Oh, t'as un problème. Non, j'ai pas de problème. On y va. Mais est-ce qu'ils sont au courant quand même? Mais on peut... Hé. Vas-y. Bonjour. Pardon, tata. Bonjour. Mets-toi là. Mets-toi ici. Tata, c'est mon fiancé, Chérika. Chérika. Enchanté. Tante ici, là, et puis son ami. Maman, mon chopi, j'arrive, hein. Minute. Kolo, libanda na yo eza kufa. Libanda na yo eza pasi. Nakokoka te nkolo. Kozala mosika na yo te. Nakokoka te. Nani yango abima libanda na yo mpe aresisa namoni te aza te Yesu. Salon que jazz. Para Congo, salon que jazz. Nana tete salon ok jazz. Ngadela ngadios. Salon ya basi peni bani. Osali suki na salon que jazz. Osala ombe ofele. Okati suki na salon que jazz mwambani. Osala ombe ofele. Dan, chez les 4. Okotela match ofele na salon que jazz. Na diva. Ulekwa matabalelo mjisomeni. Salon Sika est formé la communauté congolaise dans Londres. Salon OK Jazz ouvrira ses portes vendredi 22 mars et 9h. Salon Nabiso et sa maintenir beauté de ligne. Nous avons un service à Bassi Pénibali. Parking est à offrir pour banda vendredi 18h30, samedi et dimanche. Owiti na 149, Owiti Tottenham. Au commune station à Dalton. Au Dalson. Au loge station à Dalson. Au commune ya Magdo. Au leki ya Magdo. Ya Misato. Au Kiti. Au Talanangam. Salon Jazz.
Salon Okejas, sa place pour relaxer, paix à Posangana. Le salon de coiffure Okejazz procède au recrutement des coiffeuses et coiffeurs. Salon de coiffure Okejazz, l'excellence est notre brin de réussite. ngana mama to kabana me osa mama na isi na obiki mona pa balba kamona mukabeta kunda bakolo pa bina yo sala tu yo ko bom sabe ngana mama na to nga posa ni sila ngai posa mama na tile na tambla kam posa ni sila ngai tile yo po kosa pe ni ko kende bana to so ani be mama tara papa ni azawana uzo ipsi kama ko kundi sala to so bana so ba bom sabe mabale belezo ngani ko bana papa yo ndese umana teatera mabota na mona mose mona kazo nga papa na préfère na ko tu mama ndavana na yeye moko ya sulu ta sulu ko sala ngani ya sulu papa papa nini puyo tala mona orbindo oringi mama na vana ngado ngoza lesika mona teatera mama te papa nga posa na ngeza na ngo bongo me bino nde kaka situ yo papa nani vinga nani sutunga nani pona ipsike na dingi Sutunga nani? Je fais là le bébé zaroga kanya. Action. Sutunga nani? Loba nani? Yepsa nani niko? Fais là. Bon misaka mokoleza ka mais et puis comme ça zera uto yepsa ngai. Bisika mama ko ni paraye. Et bakata. Voilà. Yebisa mama ko te bakata mo. Ah. Loba na beau frère. Ah papa. Yepsa na zo akotele na kuya. Bébé. Ah. Bonne papa yebisi ngai vraiment akoya kotela aussi. Comment on peut poser question pour qu'elle a posé ma question. Elle a dit et puis elle avait raison. Elle sait à quoi est-ce qu'elle a assisté. Elle sait à quoi est-ce qu'elle a assisté. Non, elle a raison. Pour embryer, je ne veux pas. Je refuse, je te dis. Mimi a été la fois, la Mimi c'est pas naïf. Tu peux me laisser parler. Mais plus que ça, mais non, tu peux me laisser parler s'il te plaît. Tu peux me laisser parler. Non, Mimi, s'il te plaît. Je te respecte beaucoup. Maintenant tu es content. Non, tu ne me respectes pas, Mimi. Tu ne me respectes pas. Nako c'est pour la tête, nako ko tolérer. Je peux accepter relation na yo na gelor bon mais la ronde bon mais maintenant rolinga que yo osala wana na kati pour créer un problème ngana coquette. Coquette c'est ma fiancée. Si aujourd'hui Gelor ne veut pas t'honorer, c'est parce que tu es comme tu es. Je ne te juge pas, mais tu es comme tu es. Comment yo peut se permettre? Non, écoute-moi, Mimi. C'est parce qu'elle a vu. Mimi, non, attention à Chérika. Tu l'as pas dit. Par rapport à tu dois me dire la vérité. Te dire la vérité par rapport à quoi? C'est une menteuse. C'est une menteuse, elle a menti. Attends, c'est la ténère de Zanga. Non, Mimi, moi je sors avec une autre personne. Moi je sors avec une autre femme. Non, Loba Nangaï, Mimi. Tu voulais gâcher ma relation avec Coquette? C'est ce que tu voulais? Ça vraiment. Coquette ngana sole no bongo. Je suis pas une fille de basse classe. Coquette basse classe on est na. Yo finganga. Na benga ko na boutique nanga. Oh, na benga ki on te Coquette. Moi je t'avais bien dit. Na ebisa ko fréquente Kayete. Va chier ce qui va se faire ning. Eh, bon li boma, moi banga français. Et yo mon on option. C'est votre façon. Français ba yo ko la, c'est votre façon maman na yo. Mimi. C'est ma mère. Tu touches pas à ma mère. Mimi. Tu touches pas à ma mère. Non, Coquette, c'est bon. Tu touches pas à ma mère. T'as compris maintenant? Tu touches pas à ma mère. Je t'ai dit. Calme-toi, ma chérie. T'as compris maintenant? Tu touches pas à ma mère. Bien, c'est bon. Je te permets pas. C'est bon. Je t'ai dit. Mimi, sors de ma vie. Sors de ma vie. Mimi, on dit qu'elle t'a de la chance pour n'avoir pas basile. Sors de ma vie. Je t'ai dit, tu vas maintenant quitter la peine. On va comment on va Oh, Chérika, tu me bouillis. Tu vas maintenant je suis pas son amie. Si tu n'es pas mon ami, moi si elle est folle, Mimi, si elle est folle, non, Mimi, elle me connaît pas. Mimi, Mimi a cassé relation. Je te dis la vérité. Mimi a cassé relation. Ta femme ne peut pas toucher à ma mère à moi. Si tu es malade, tu peux pas toucher à ma mère à moi.
Et toi, tu me lâches. Non, t'as compris. C'est tes relations, tu me lâches. Mais attends, s'il te plaît, Diallo, à partir d'aujourd'hui, Nano et Sili, on m'a dit moi si nayo bine bakanga munoko te alora robinet. Donc tant moi mon abimiti makamala ayata kota. Na to pas de kota. Diallo. Diallo ninga mbala okangero. Yo Mimi yaga wapi? Mimi. Moi c'est un document matoni. Yo ni nango boy. On a fini pour même ça ba relation tonné. Hein? Les solo ni mun ko konga ma ko tek. Na ko bomba yo na mutaboy. Na bomba ko di prison ngai. Ah. Ndoki. Le lot sont mon nom. Pardon. Ah. Ndoki baloka yo toni nango hein obani on est na memanga muluko le lingo pene na memanga mungai hein ba ebiso di kamuko ke ko loba papa mo se ko loba lo mo ndoki mo ko boye hein muno ko fana kanyite ata ko binu so fungo bakanga ngo muno ko fana ndi ka ko ko di pa champi di le bible tumundi tontondeni ni lo sala ko bu dan la fani nie on est mutaba lo côté ça ni na fina ngayo abi to ke bu moi ça ndoki yo za mini mbabe mamba yeso ke ge sans coquette to zande